ngai na persiste la République démocratique du Congo sangola bino ekoyokama solo ya komba congolais bokoyoka yango bino ba policier rwandais batu ya nzala batu ya pasi microbe boko souffrir mboka na biso ekotikalaka boye te ekolekaka boye te à moins que nzambe aza nzambe te alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée talanga na miso molimo komona nga na bilembo tatoyo elobala ngo mamour dangola bate ko balandi ya émission polile pola ekolo la pesi bino mbote bisika biso ezomi bino betika ete kimia nzambe tata ingela o mabota mabino bande ko toloba te po awande vérité polile ya solo la bete bato bazobenga oseo zomona na teke pai na bipai bande ko pe bazobenga nga poto sala bango émission kasi nzoto penza ezali malamu te ndeko la bilo osea penza azali na pasi soki pe boko sunga ekosala mwa bien po atelema na lombango lokola boss ani world na Panama ani world moi sur le biti osea ko kola la kabongo te okele moko zo kisi kasi bino no sokosala pe lokola lilo moke monseigneur te abino makambo kozala liso ya mkolo monseigneur alilo moke na plus 31 l'homme noir est comme une merveille. Bandeko vraiment tika été yambola banda tout ça la moi prière moké ya été nzambe tata to tomboli kombola po to za malamu. Merci mozali silalo la pe moké pambate hôtel si biso pole na makambo ezalaki ko tungisa mitema ya bato. Na tango bato ba ko luka Félix auta wapi identité la euti wapi Félix est-ce que kasi lelo oyo o nzambe zona olokumu zona olokumu na hôtel sa biso était Félix azalaka ne mwana ya fête sécurité Félix maman Marthe ayebi bisikani na uta na ye yango biso totombolio kasi to pesi yo kaka merci po eto zali nzambe kasi to loba nini kolo na ngai tika yete nguya na yo pe bokasi na yo ingela kati ya mitema biso ya peuple congolais po ete ba comprendre makambo to zolo balelo kombo na yo nde nzambe kombo na yo nde nzakomba kombo na yo nde Kongo mongali kombo na yo nde mpungu tulendo kombo na yo nde nzamba mpungu kombo na yo nde kombo na yo nde tika les nyonso opesi biso lisusu nouvelle force Ernest Dilala recevez nouvelle force Ernest Dilala nguya wana ekotela tout mon na Congo bande ko balandi vraiment tout le bapolele pamba tenga na baka polele le 24 ekoyinda ekobeba yo Denise on a un problème très sérieux problème makasi ya koleka na bana ya IDPS za peuple congolais nde balobi te bafungoli misu la bango balobi te bakoyokola la bongo te muku na lobi kala zuna nga molimo ya mobutu seseko ubendi wa sabanga na komi na nga mongala na bongo muluba bato bakomi kopesa mobaki raison na koluka ye mikolo yo te tokokuta la papa la biso mobaki to solola na lotolo ba papa to solola quand tu avais dit la vérité personne andimela ki okasi lelo polele Félix aza rwandais maman Marthe peuple Congo ezala besoin yebisa biso qu'est-ce que tu avais fait la papa Tshisekedi nini osalaki na papa Tshisekedi po amona pasi ya bongo osali ye bongo mpona nini osali ye bongo mpona nini mobalo ya lokota ozalaki na ometele ndani mama Marthe nduba bakasi mama Marthe baleka koanvie omona mobutu mabe omona boye mabe mwasi nini ya bongo azanga limemia mwasi ya ndumba mwasi ekobo mwasi ya misala mabe Eva bilulela tala lelo identité opesi biso passe la papa place à la sœur Mabele encore une fois paix à son âme papa na Tshisekedi soki lelo nga nazoloba boye ezalaka grâce na yo ntango na bale kotala ona lobi non na taliba mama Eve bazali batango bazala yi deux pèses na tango yi deux pèses za yangoya kala zotala kaka na lobi ngaye tozaka bangembo na pousa ni bola bité ngai fona landa mama Eve bazali mwana mwasi ona na lula utakala kala utala taika bona nisu osa ko loba la ko yoka bakila na lobi ti senga kiki toki pe na ILD tout ça la kaka ne ba basalaka mais pas si la bateau tout ça qui la bango lit ensemble président le baki solo ba très basé béni mais
ta ya Judas ekoki na yembelaka bilo nzembo Judas akwenza bwa tala lelo yo Judas abandi kokele kokufa abandi komonana toza na besoin ya repentance te po Judas a se repenter. Donc bandeko langa la somme sabilo bo s'abonner massivement na bana bilaka po boko za la décité boko zo vérité polele ekolobela bino na kotanga ngondo na skombo tanga ngondo na kombo tanga Félix Rwandais tanga ngondo mama Mardelumba tanga ngondo Denise Ndumba tanga ngondo na kombo etanga ngondo babebi si kombo tanga ngondo na kombo tanga mbaibi oyo tanga toko tanga ngondo na kombo toko cha les points sur les i bande ko langai tozo fungula ya sasa ya mupia il faut que yo moto Anita papa poupée à famille moi c'est mon bien propre qui toko Célestine un bon rétablissement Bozoli l'année Félix a tombé l'issapi ayebisi bato yi depes vous êtes des niama boza bazoba boza babololé ngai na Vitel Kamere mais on va retirer la photo là ngai na Vitel Kamere toko teka Congo parce que nous sommes des étrangers Vitel Kamere c'est mon frère ngai na eto makila moko ngai na eto za côté ya bo mama na papa nanga tozo tambola longo bosiko bandeko langa eloko li bozo luka eloko li bozo lingesu boyeba nga ezo kamsanga bozo linga boyeba ni na molo babiso bozo lela Félix ko photo do bilo boyeba eteke Félix banda kala na zaki étranger ele wano yesa bilo bonti bakite pona nini bolinga bomona kanzambe la sima mukongole bomone face à face même Moïse amona ki il faut poser la makasa au monde nzambe tokula toko osambela kana comment zo mato ina o boucher en océan lo bakasa areska vina yazo ganga zo ebisa bino vérité pour les ya côté pour les kolo Romain côté linga sur la vérité pour les kolo il passe la ino ya CNT live live ça qui on papa toza makasi merveille à trier à rotier la blonde ni président eli abandé koleka mais biso eloko nazo boya ba politicien congolais neti ba Saoul Sanga nazo ba te photo fan sa Saoul Sanga bo to tuna Saoul Sanga position na weza net pour la moni moko to keneki ba kama président eli na faden to keneki nini comment on appelle ça conférence de presse na moni ke Saoul Sanga pe président ba ne ko comme c'est mec to na Saoul Sanga la inde président na Saoul Sanga na moni sur la marque Saoul Sanga zalaki mais Saoul Sanga na koluka yesu bila ko makasi papa nanga yaya nanga ezali nini Saoul Sanga ozoluka nini parce que oza tantôt tozali ko boya métissage pour erreur biso tozo kende ko bunde tuma to boy métissage alors nous allons lancer un message à nos combattants tout pela bato bolinga kambo la Congo partout où vous êtes bon moni bino moko comment bato la salle ba sommer Félix et belé ba bibi ba desi ba lobi to ba ite ke garçon za rwandais non il est rwandais alors tous senga justice bato botalaka bolandela ka makam est-ce que un Congolais un vrai Congolais du sang akolo ba makamba boté na koluka merveille soka koluka la biso après ça tama le ba musée Laurent Désiré Kabila qui était le vrai qui nous le vrai Congolais aye malgré tout yem tamemela biso passion aye na ba Rwandais aye na ba tunyoso akoti la bango mais tanga moni que te makila il fait ça la ka alliance ya makila ile kaka makasi alliance ya makila un boss kila mais plus c'est 49 pour le faire pekato alliance ya makila mozateli était na Congolais non bato bazo ya ko même c'est de Rwandais la luba zonga baboy allez bo attaquer bango biso bana changu basone bana changu ingeta biso la bino kande tozo sala wana bana changu basimba na maboko ba boma nana bandeko langa misusu bale na poto bango ba bunda bitumba bango ba boma
tala congolais makila et ça les tamboli jamais trahi le Congo. C'est quoi ce que vous voulez a trahi ma belle azanani yamona osenga adere to boy métissage ndenge na oloba to boy métissage. Alors bande kolanga tout congolais tout combattant bisikolo so bozali to miser ba moyen de kalote ko bisali Denise okobima la République démocratique du Congo te delila sort na yo okomona kama makambo biso to sala Kabila okobima na Congo boete lokola Olive alobi ye atikali première dame Olive promesse ati mais boko leka inapercité la République démocratique du Congo sangola bino ekoyokama solo ya komba congolais boko yoka yango bino ba policier rwandais batu ya nzala batu ya pasi microbe boko souffrir mboka na biso ekotikala ka boyete ekoleka ka boyete à moins que nzambe za nzambe te ekoleka te yango naza koyebisa mona ya Congo landa ndeko na yo. J'aime dire tout ce que les gens disent tout bas. Naza na tina ko yako flatter to ko santé. Naza na santé malade. Mais na lobi na telema. Passo na zoyoka. Notre boss ya bala bilaka kamta ya. Qui l'a plus c'est 49 millions de fabricants. Na lobi boss s'abonner massivement la bala bilaka pour mo zalaka décider. Océan allié a telemi malgré malade. Na affronter bandoki oyo. Toloba solo, toloba nande solo pour exemple, pour les kolo. Nani ya kokosa nani? Est-ce que vérité bomonité? Sal bazomeli wa. Moto nyama, moto ndenge, moto bolole. Mona ne kobo, mona na misala mabe, tala mabe na ebimi libanda moto na ndoki. Toko bomba ete bande kulanga. Toko bomba te, mais tolobi na mwana ya Congo. Soko za traître keba livre de vie et koleka ka inapercité nyoso e koleka ka silelo balanzambe ko s'accomplir bozo mona te accomplissement bozo mona te bino moko Congo nanya ko kai konzima Congo ezala boye kolela ya Lumumba tango azali ko kende ba bomaye ba bete masasi se ba tchaina nzungu na side Lumumba zanga ngelo bakoko ya Lumumba bana ya Lumumba bisika bozali biso testament na papa tikelaka bilota tikelaka ne biso atikelaka biso bana Congo ba fongole ba singa balobi sambela ba bimisi musu ba ke kwa ba tralobi nas prière na ya ba ne ko saka ndenge ngapela saka pour la Congo alobi na yebi un jour Congo ko ressusciter bato lokola ngai po ba revendiquer ba droit na bango ngala ke ko kufala ba compatriote na nga mais Congo ko ressusciter ka bato ta on a tamba message wana na neli nazo tala pe la film nazo lela la lobi iyo papa testament wana e komela ki biso oyo ba descendant tozali bande kolanga ingeta bala mfuluzi bande kolangai toza prêt pour affronter bango ba police bande basi bande kolanga. Les soldats congolais sont des pérés bango tout bakoti malili ceux qui voient qui ba discours abonyama boy ba ete moto ekosika babito ko tia makolo wapi po awezali opesi mbwa zui opesi peza mbwako mbwa zui alei pe abukuti misuni abukuti la mikuwa oto komina ngosiko changement ya makambu tout na lobi changement bako lenga kaya banguna tala bazaka boy yango moli maloba ya kindoki ebimi maloba ya babolole maloba ya bazoba ebimi motolo samila kisi ete ngai santé ya malamu te lini ya babolole bini kasi biso tolobini toyokana tosangisa misolo tosilisa makambo oyo bozoba oyo makambo oyo ya bobolele botoyoka yango lisusu na matoyi na biso te bonyama ya botoyoka yango te gouvernance eza gouvernement ba Rwandais banda la nomination na bango ba nommé tina suka ba nommé be ba Rwandais batu to bozomona bazali ezaka ba Rwandais botala ba campagne bazonga kosala biso ya déstabilisation yango nazo biso mona Congo yo zoka mwa elikuta yo mona ka mwa sengi na yo ndeko langa koloba biloba loba te chaka la mo esika
compte beaucoup la balai kolekisa wana les salles c'est pour la Congo bokoyi ko bwaka wana bokoyi ko sanga na bipai boali ko chamiso na bilo po ete esunge kolo Congo po modele oyo Congo ekomi ndeko langa so tozala misolo mikolo mibalete mokolo moko kaka banguna bakei toko kimisa Kabila ko kati ya Brazzaville ngala zo yebisa bilo Kabila ko kati ya Brazzaville Félix ko kati ya Brazzaville Denise toko lia na maboko bande kwa IDPS bozala banyama te ba oba ko bete ke bino esengo ba bete bino bato ya biloba loba ba belole totalisi bilo polele ete fayolo ali mokonzi ya République démocratique du Congo tozala ba journaliste corrompu tozala ba journaliste traître tozala ba journaliste aner tozala ba journaliste ba eko panza kasi bino boyebi banani bako bundele kolo biso toko senza bilongi na biso te ba senza ka bilamba ka selongi te elongi na nga océan pena maloba na nga yango yo timu kono kokena ngelo kasi na koyebisa bino botala ka bilongi na bango malamu nani ali pene na yo ADN poyeba ye na kotalisa bino na mikolo misali koya ndenge ni tokosala ka ADN poto découvrir bango ndenge ni tokosala ADN poto découvrir bango kasi tika nzambe ya lola amona bino na sengi na mona ya Congo tout zala moto mojali lokola ba mama ya moto mojali ba mama aja na konganga la ko babula pasi na motema la simona kozonga na ndako balali kasi yo ndeko lango oyoki ni de ko sala ba commentaire la blonde to lingi bo s'abonner encore une fois massivement na bala bilaka boko zalaka décider encore une fois merci na mon boss qui là mais plus 49 le fa 4 yoza plus vraiment merci la bilonyo so oboli na biso merci la ba olo so boto na maman seaza ni kasi nzoto maman seaza malamu te mais na telemi pour le bete na moni ndoki tika la bela pena ya ko sembo la biloki azalaki congolais to sepela ki la yepo to kumona ki mwana ya Tshisekedi mais tina suka boyo comprendre ki aza mwana ete nationalité douteuse la lobaki yango déjà maman Marthe akosambaka un jour bisika boko kima boko sambaka boko mona mutako kufisa batu mutako kaba batu lolenge bibembe kufi akemba okolela zo msa aux États-Unis aza atana nene te po bande ko la batu banome wana bakoti lokola biso to yebaki lokola ndeko kasi lelo vérité epimi nani ne doki bino moko merci encore une fois penza na bateau bolingi ngai trop pour l'équipe pelé moyena tanga pilote bila vous recevez nouvelle force Ernest Tidala azala kati la bino na makina la bino bozwa mo pepe ya kasi ya sikapo epesa biso motivation ya kosangisa katu bianza pour fouter banguna dehors merci na merveille l'homme noir vraiment oya simé biloko nyonso bokomona lelo a télémé na sima ya caméra azali vraiment malgré kamu ya pe moi fait moi banini kasi to ebiete mosala ezaka ka mosala il est puissant merveille azalo kola ali le mot que mon seigneur liso ya nkolo elobi mamolo vraiment ba pour amenta kola no bondi ya botarde bonoite na hernie ce monsieur ko komela bilo vraiment na ebi que tous ensemble tous vraiment ensemble Olga Mbambi tous ensemble surtout tous penza ensemble tous bono to kola ka na oya za congolais te otala ka lo émission na ngate zappé po ekotuka yo oyo aza taliban kotala ka émission na ngate ndeko zo mona passe ko finga ngai po ekosala yo passe po ezande likambo ya mabele na nga tangu na komona banyama ya boye funa tanga ka bamona boko kufa kala te moto ekotikisa bino merci vraiment n'a pas pu directeur de recherche stratégique merci la somme de pareil monsieur Mama merci la bino soko tout ça la bongo pour la ya mboka anita ka pefu maman de maman mokonzi la servante maman Dia merci pour la monnaie de souvenir azate pour assumer à maman wana isayo tikankolo Cordo Abdul ba mobilisateur bino se kozala ki Carlet Hervé SMS samo bokonzi to simbaka bongo to bye alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée